nzamba esinga 10 comédiens bakufa mbala moko nazo bate bakufa na ndeni accident tondeni tant on a qui message wana oki nzoto malili na bien sous pasteur de la foi nzambe message bimi bozwa message wana bo considérer ngo sérieux to moneka mingi ba négliger na mo sakoli na kati église dango bo benga prophétesse na service na sa église na ya ko prophétiser pour na batu ya ko bimisa message même pour na batu ba oyo ba fréquentanga ba yebi makambango ezoya kaka donc ezelo moko il faut to landela ngo penza pasteur de la foi benga soto sambela il faut la séance moko boye ba séance landa na pour na biso pour to repousser eloko wana funa luka pasteur de la foi na lobele parce que na message wana nzamba ba il faut ko luka pasteur de la foi za moko na bino na kati ya ba comédien pour ameka ko sambela pour na bino na ye la chance à mon women na ngaité et puis 10 colis moye la compter 10 colis 10 papa awana zibe service bana ngai kuma lukula nzela ya sima ya ndako bana soku batindi awana kamaki zibe service ezaka ka wana kisasa te mais ça se soit soku kena Brazzaville bona batu bakamata biloko na bango na Brazzaville précisément eza à côté ya aéroport ya Maya na Pointe Noire soko komi kaka na école la Rose otuni pa ya patient takala isika wana agence ya Zibe service eza wana na base awana kisasa umoni ndio toza na Sainte Thérèse sima ya station Zibe service eza mukili mobimba puisque batu ya Angola pe donc mundela mazande ba chance partout nani mundeli Zibe service anja mundeli te ngele mutu muindo papa toujours que musikate oye biso tugiaka na ngonzila moko oyi nani mikolo ibatu bazo lubaka leka papa c'est bon hein. Voilà, Tozala Maman Chocolat, Aza artiste et comédienne, il y a République démocratique du Congo, banana pas ba muyombe gauche, ser na biso ya kala. Eza yende oyo bakota qui retraite et pas wapi lisa kolebimaki nzambe je ne sais pas soit lobena ninga frappé ba comédien ba okufa et ça mandeni toyoka ep ça biso no ba détail ya professionnel peut to confirmer so liwa pululu pe ça fait partie ya professionnel. Voilà, Maman Chocolat, bonjour, mes condoléances. Oui, merci voilà. Beaucoup. Les téléspectateurs ba monio ebele ba okama ba msu ba sepeli olobi na bona nini en avance. Merci beaucoup pour le respect na bango et lo nengina lobaka ke le lobat ba mona ka ba comédien ba okufa mais ils ont un message munene o nzamba lobaki to kota ki ma bondeli na groupe na biso Oasis ils ont un message moko ebimaki ki esprit des morts ezali na groupe na kati ya message wana ba bandeko na bango to sena na kati ya retraite to bi message ebimi esprit des morts to kota 3 jours nzambe alobela biso pourquoi esprit des morts peut te bondela mon peuple wana emeka kolongwa to côté ba prière en tout cas vraiment to bondela ki na kati ba prière wana nzamba ya kosala ya minene alobela biso ebele premièrement alobela no pona mboka atalisa ki mabeza ki pona mboka lembo mo pe ya mabeza ki aliwa to bondela ki pona ngo na kati ya retraite wana to ko mona président Mundweri akufi bango ba témoin Laurent za nani Moutassa ba film na disco za utu to compter parmi ba acteur te aza mutaba njonzingi kuna message wa tenge bimi to za biso mo te to za ina ba acteur mususu ya ba groupe différent ba ekne biso na retraite message bimi tant message wa ne bimi après to ko zonga après ce qui 2 ou 3 semaines président Mundweri akufi donc message yango pe eza o ebima ke za mambaso nzamba lobela biso tant président Mundweri akufi na biso nga bi au moins message na biso bino président Mundweri akufi eloko eza sérieux funa luka pasteur de la foi na lobela parce que na message wana nzamba avec faut ko luka pasteur de la foi za moko na bino na kati ya ba comédien pour ameka kosambela pona bino l'état luka ko sa ba dimanche luka pasteur de la foi moi ba manœuvre wana te ko mona mort subite mo ke bimela biso na ceux qui 2 ceux qui 1 ceux qui 3 na ba se ba pongi to lala to waka ya Solange Mindondo akufi tant on a vu nouvelle ya Solange Mindondo akufi nazaki na mbetu ya lala na komba moko abati
donc nzoto elembi donc lokola mutu moko naza na problème donc lokola memi fardeau moko na mutu na bino problème ofuna décharger ngande na charge oyo fallait na livrer ngo kaka na kati ya mbetu ya kolala na zui téléphone na bengi pasteur de la foi na ebisi azaki en ligne te na tikele message ne c'est papa likambo yo zwango sérieux za ba jeter talande nzamba lobaki boye message wana faut pas comprendre ngo bien nazo regretter au moins batu musu bazo loba so toke ko sembela to kufa esute toke ko sembela point to zo kufa. Est-ce que tu as bon si tu as biso et ça baliwa msezo comme na biso yaya o biso te préparer te o to zela quitter ngana moté mabe na sepe na bomaniko na sepe na bomakaize na moté mabe na est-ce que so na kaiza za nzambe na otika ngana zoai pour ngate na sala za mutanzambe ton message bimi bozwa message wana bo considérer ngo sérieux to moneka mingi ba négliger message kaka na matanga to yeko bimisa Solange Mindondo parmi biso ba comédien baso ba nini to royate so to kende nini so to kende we ozalati excusez-moi donc to eko kunda Solange zo mona ba makambango ezo ya kaka donc ezelo moko il faut to landela ngo penza pasteur de la foi benga so to sambela il faut la séance moko boye ba séance landa na pona biso poto repousser eloko wana question nga bien ko précéder parce que pasteur de la foi benga ki après wana to mona ki ope na matanani na prière wana to interviewer pour loba masiko après prière wana to remarquer sous artiste et comédien mon akufi ku to aneligné si là je ne sais pas balobara tout ce qui est révélé condamné tant bon mona ki bo condamnera bien te to football landela maleme bezani. Merci beaucoup au moins maman nzambe domaine nzambe peut-être mon artiste mo bo jouaka mais non yebisa to jouaka comédien zeloko na botemi na ona makila étant que mutu depuis bon mois na ba 16 ans na banda théâtre mais et puis singa ko sambela tina na rôle munene na diagonesse l'église na mo sakoli na kati église ngo benga prophétesse na service na sa église na ya ko prophétiser pour na batu ya ko bimisa message même pour na batu ba oyo ba fréquentanga ba yebi pour venir que groupe oyo oasis to zara tout moment na ba retraite ba intercession et ça groupe chrétien oui parce que église et groupe te bien en église pardon et ça fondé na kati ya parole nzambe nda loba ki groupe salama et on te benga ngo église biso to landaka matamba nzambe sima to tika simate soki tozo kufa oui eza mutu nyonso muto tika lazate mais tozo boya ba mort subite ofandi bo surprendre yo et ça biso bien te to sambela nzambe akota likambo na biso ozomona nzambe akota likambo na biso so mutu abeki shokolo si sa 2020 te na kolela na ngana kotia to na nzambe confondre ndi mutu wana pour ça eza ba mort moko normal nzambe atia mutu ta kufa na ba temps oyo to kufela ba âge to kufela eza pinza normalité et donc on senga na bande kuna ba comédien to zona nzambe to tia na première position to pesa nzambe moi mukongo mingi vraiment to sambeli pourquoi na bosa na question poser nga kitoko pourquoi eye est-ce que to sambela ki to fongola emitema Bible bi tozo sambela tozo changer te est-ce que tozo eba ko bondela to tozo eba ko bondela te soki tozo eba ko bondela te to ko luka baseni na nzambo ba yebi ba lakisa biso ndenge ni to ko ki ko bondela c'est biso moko tozo bondela malamu te message wana ezoko insister ezoko zonga trop oui esenga ki distraction ezala te bango baza to ko tala ba retraite bango bazo banzoto na bango batumbango mbeka donc de baza boso ba 5 jours to reliate bato mona temina bango ba reliate oui ba comprendre vision ba yebi ni to luka ni tozo sala en tout cas to luka nzambe na ndenga solo toza batu mingi tozo se donner na distraction bien penza mingi te toza batu oui to kokutana mois d'hiver to fanzi to lié to meli na ko batie que non parce que artiste ba fanda nga na zala ratete pour ni tenaza naza artiste naza parmi bango so c'est to fanda na moi terrasse na fandi mais na fandi na ndenge na fandi eliko batie ko na fait na terrasse que naza na droit aussi so ni bien ko nazo sambe na ko fanda tete naza normal naza à l'aise nazo sela nzambe na ngana ndenge singeli nazo sela pe musana nga o na mesani o don nzambe mo apesa nga pe ndenge esengeli nzambe abaki na biso boye boza kati na bango metoko toko utiliser banzoto na bino bozwa message boko memela bango na kati ya art ndo message ezobima sikonde eza boye seke sili pété
Non. 2020 tokolela susu tondeni toye. Nandanga bien. Dernièrement excusez nandaku nazo bakalika ma message yo. Nazu message mon route na bimi son peut-être za mutel boso ya koyoka ngo. Nazu message nzamba esinga 10 comédiens ba kufa mbala mo nazo bate ba kufa na ndeni. Accident tondeni. Tant on a qui message wana okinzo to malili. Na bien nga sous pasteur de la foi nzambe. Pour ce message oyo ki ngona no saisir ngo fandisi ngunde meki ko consommer ngo. Tema tuzena matanga nzamba yo kela biso mawa abatela. Pour ce ateli masumu na biso eza yanga ona telemia na mutu pamba. Excusez nzamba itizaka munoko na nzoto nde lobi mais kati na ba kutanga kana mabina biteke na saint nganye na parfait na so ndeni non mais ezo bangisa 10 comédiens na ba 2020 eza message bimi mama na ngai sko ezo bangisa nga ekotinga malili na be na benga ba soda auto sambela na bango ba combattre Jésus Christ okota na janvier so to zumwa retard okota pona liwa ya pululu donc nde to okunda pulu biso lundi to luka jour to okota 3 jours. OK. Donc, tu as 3 jours pour le 31 décembre, tu as la nuit de prière dans Ndakunanga. Tu as la bonne de la Kinzamba, le bain marambébélé. Donc, tu as les sous après mort à Poulou, lundi, tu as un siège à répétition. Tu as su te rebondir de la sous pour Nango. Mais est-ce que vous avez un message au président de l'association pour le théâtre et l'association de Bélé Koto, et moi nous vivons Koto, to Lamouka Koto, to Sungana, to Lingano, c'est pas le président comme ça, na ba réunion, l'association va véhiculer message. Message oyo na website yo eloba makato on appelle ça comme pas pasteur de la foi. Fallait que tu fasses un pasteur de la foi tout ça l'émission. Biso na formation na nga na zo tant que mon sako na église na ngande ba formanga mon sako so a vu message en transmettre ngo pa mosai na nzambi. Motei neti pasteur de la foi donc na zo message na transmettre pa na ye. Yene za na charge ya ko benga batu ya ko sambela pona ngo. Nga za na nka molobi ya pa maso nzamba utiliser nga message bimina pesi na ko pesa na mutu oyo akoyambango oyo azana nina ko bengisa batu pour. Voilà, merci beaucoup Maman Chocolat. J'espère que tu auras après matanga to sous la pena ba kati ebele na bandeko balandio ba téléspectateurs ba fans na bino ba o ba lela na bino ensemble na musika olobi na bango. Merci beaucoup, merci vraiment, merci. Nous sommes des fanatiques de Holanda biso ba o ba yebi nzambe ba bondela pe pona biso. So eto ezana mabemo bo to saki quelque part to yeba nzamba yo kela biso mawa. Nzambe penza yo kela biso mawa. Po ne oto ba nyonso eza révélé za condamné mais oza condamné so to sangani te to komi ini to lati nzoto moto komi moto moko yo telisi na gauche ou telisi na droite. Sko ozo mona te keton yo pesi mu Congo o ezoleka kuna to yeba te so to sangani to fongoli mitema to lati nzoto moko nde to koma moto moko nde ezala penza condamné ezo sa pasi tozo pesa ka nzambe merci nzambe mta pesa kibiso na mokilo ase apesi biso ba pululu ye moko azui mais j'espère ngana kondima penza nzambe na bondelaka cette fois-ci penza biso to okota na nzamba arretango nzamba oloba mais pour ba yoka ba recevoir ta message yango mutema ndeza makasi ona chocolat sia yekutu ya oloba nini ozomona mais natonga no ezaleka bwasala ya masuwa abenga mo ba kota la bi anoe mumeli masanga mutu moko azangi tina nina koloba batika ton batoke nowe no afongola kisute eza message nzamba asalela nga ngai te eza ngolu nzamba sali na nzela nanga ba message ya bandeko nanga boyambango bo considérer ngo en tout cas to bondela nzambe na biso asala biso grâce. Merci beaucoup. Merci beaucoup.